un pas de semblant. Semblant ezalakate, semblant ekotikala kozala jamais. Toujours et toujours ainsi que toujours les commandants de bord Évariste obéit sa patience. Oui, oh merci Kinshasa, merci Brazzaville, oh merci partout. Merci Congo central, alors bana changu semblant ezalakate. Bana Funa, Bana Lukunga, Bana Moamba, alors pas de semblant. Bana Congo central, semblant Ezate, alors Nadjali, pas de semblant. Oui, oh merci. Mesdames, oh merci, oh mesdemoiselles, oh merci messieurs. Pas à des semblants, alors on boit jusqu'à l'aube en suivant Évariste. Oui, on danse, on casse les verres, on tape à l'œil et patron d'Ibarra et on part au fêlé. Oui, et la facture est toujours envoyée au grand pétrolier. Nous sommes là, dans Deadly River 2. Utu ataye umeli pas de semblant tongo ekosuka na kotana. Après 15 ans d'expérience, pas de semblant. Agence immobilière, agence internationale, le business pas de semblant. Le business immobilier international, ici la zone là déjà la carte à oh, nous avons besoin de ma parcelle, il y a bien. Au niveau de l'achat, au niveau de la vente, au niveau de la location. Agence internationale, agence immobilière, le business, na mokili mobimba, ezala na poto, pe na mikili nyonso ya Afrika, semblant ezala kate, pe na 24 communes awa na Kinshasa. Soki nzamoko ya agence ya la moko, Avenue Victoire, na point code navigation, le Congo qui est le stade Vermin, le Congo qui est le quartier Imo Congo, na point wana bomona agence immobilier business international, na monde mobimba na zali, d'Afrique ici na Cape Town. Pour moi, on a la carte à Bruxelles. Wanga totike la bateke semblant ezalakate. Alors adresse moko na avenue Victoire numéro 2 na quartier Kauka na commune ya Kalamu pas de semblant. Wana okosepele ekozala kitoko ekozala elengi. Utu ataye umeli pas de semblant tongo ekosuka na kotana. Après 15 ans d'expérience, pas de semblant. Agence immobilière, agence internationale, le business pas de semblant. Le business immobilier international, ici la zone là déjà la carte à oh, nous avons besoin de ma parcelle, il y a bien. Au niveau de l'achat, au niveau de la vente, au niveau de la location. Agence internationale, agence immobilière, le business, na mokili mobimba, ezala na poto, pe na mikili nyonso ya Afrika, semblant ezala kate, pe na 24 communes awa na Kinshasa. Soki nzamoko ya agence ya la moko, Avenue Victoire, na point code navigation, le Congo qui est le stade Vermin, le Congo qui est le quartier Imo Congo, na point wana bomona agence immobilier business international, na monde mobimba na zali, d'Afrique ici na Cape Town. Pour moi, on a la carte à Bruxelles. Wanga totike la bateke semblant ezalakate. Alors adresse moko na avenue Victoire numéro 2 na quartier Kauka na commune ya Kalamu pas de semblant. Wana okosepele ekozala kitoko ekozala elengi. Pas de semblant, une rivière mortelle. Banzambe bazasage. The gods arise. Banzambe bazasage. The gods arise. Banzambe bazasage. The gods arise. Banzambe bazasage. The ghosts
Me maloba nyonsa bato a milangwa baitalango pamba te. Mame Jogu. Mame Jogu na sawa. Mame Jogu na sawa. Banzambe baza sage. Mame Jogu hein? Yaka. Fanda nazana message na pesa yo. Banzambe bango baza vraiment sage. Système banzambe basani yango. Dans quelques jours bakoyeba kopambola ndako na yo. Na memeli yo sango malamu. Mame Jogu. No more. Kolela lisusu te. Bapasi na yo ezosila. The gods Banzambe have chosen me bango baponi ngai to go. Pona kokende. Pe koyeba kozongisa mwana no ejuro. Oui, yo, oui. Edago, soke na zamba bondoki. Pe milimo ebeto bambata. Pe olimwa. When I go, I'll come back. Oyebi te taono kende pe na ozonga. Pe royaume omukamba oye koyeba. E banzambe baza sajo. Banzambe baza très sage. I want to tell you. Maningina lobana yo. Go in and prepare a meal. Kekende na kati pe banda komilambela biloko. Na koyeba kozonga na mwana yo ijogu. Before this right. Pe avant moi ekota. Toza deja awa. The gods are wise. Banzambe baza sage. The gods are wana moto a milango apesi mama message. Que pas de semblant azokende na zamba milimo poazonga na mwana na ye. Me yango ndeko malikambo. Me na ngambo na zamba bango bakonyokomo. Bakolele bakomono pasi pas de semblant ekoma problème. Mais au monye sika na belela chako papa. Omba papa pas de semblant le deux petits génies jumeaux. Mais yango ndeko malikambo. Mais wana baguerrier na zamba. Ebe mo. Ebube. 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 Ebube la muka. Ebube la muka. Ebube la muka. Nalobano na bazamba milimo boye. Chose à préparer, t'es pas de semblant, et ça la problème. Mais ce qui peut me sana kosa la bato mabe. Ayi kosa wa. Nebi kosa bima siko afote ngai. Bima yaka pe obo mangai. Nebi kosa awa. Nebi kosa. Non, le bana igwe nini. Koyosko kufi non le bana igwe nini. Et yom tozaki leader abaguerrier. Non, le bana igwe nini. I know you're here. Nebi kozawa. Nebi bima. If you're a spirit, come on. Soza molimo bima sikoyo. Come and kill me. Bima pe bomangai. Come and kill me. Bima bomangai. Let me tell you that the gods are with me. Nana lo bado ke banzambe batana ngai. Bima. Banzambe bajali. Banzambe bajali. Ya bima bomangai. Bima bomangai. Motazo bunda na kolela. Semblanté na lobano ezala facilité. The kind of stress you are making me pass. Na metala lolenge ya bakonyo ozobikisa ngai. Bakonyo moko ya mike parce que na seki aide epai na yo. Ikara mingi te nozala lezo. Very very sweet one. Na bakonyo ya malamu. Egusi.
I don't like it. Why not salad? No, let's prepare egusi today now. Non, tu kate bakola mano fumbwa lelo. You know for? Yeah, here. Oh, moi c'est la bisoboni. You know for? You mean you're here? Mais on va pas que yo ça. You've not heard what is happening. Non, yo ça que c'est passé. You don't for? Our God be praised. Il fait Zambe bakumi ça. Oui. Is back. Are you serious? I saw it. Mewana message ayeli bango. Mama Mama Ejongo azongi. Ejongo mwana yo. Ejongi mwana. Azongi shikwaza pale royal pa igwe. Ozoba bosolo. Non, mwana azongi. Azongi azana pale royal. Mwana azongi yo. Mwana azongi. John Okudia Nzeta Malili éclairage public à Lukunga $100 c'est quoi? Bana Don Bosco, bana Kamunganga, bana Delvo, bana Kanlu Café, bana Malueka. I was coming to give you the information. Il n'a pas de quoi sur information. Pourquoi quitter? Non, Kini. That Ejogu, the hunter is finally. Ejoku chasseur finalement a zongi. Non, pe a zongi na nyama o basenga ki pona festival wana pona fête ango. You're not serious. Non, ça sérieux té. Ejogu is back. Ejoku a zongi. Oui, Ejoku a zongi. I don't believe you. Nazo ndima yote. Oni mangati. Non, soki olingi ndimanga. Soko me kondimanga etali yote. Na bino ke banzambe bazama nia banga spécial ko sala ba makambo. Na so continue kondima yote. Tena ba kozonga ndaku. Enoye ba kondimo te ma pardon. Mewane koma likamwa Lionel Boka mwasi atayawa. Na lobano wana kolele koma na mboka sans on comprendre. Maman dit non mais Mobana nga kopi ko s'en sortir. Kaka ozongi azongi. Na libana biso nyonso bakufi. Ozokwaza na pale royalo. Ozokupande mutu aresi. Ok, pardon. Kondano ndakuna zoya. Mais ma guerrier nyonso babetani kisambeti. Naloba na yo moto nzamba poni mwaye bosala tricage ezala te. Olama. Olama, est-ce que vous savez? C'est Ojoku azongi na nyamango babade koluka. C'est monga kozo bananga. Mibana biso to ebite. Kaka Ojoku ne azongi. Mibana so babete mi kisambeti o. C'est waki azana pare wa. Nzambe to ke mbango ko pasanga mibana biso. Et ma pardon. Je pense que l'histoire a bien yorobezali. Et betela biso ango. Sorry. Histoire annoncée. There was a time in the land of animals. Ezaki na ngonga There was moko. a very great famine. Na mboka ya banyama. All the animals gathered and had a meeting. Ke nzala ya monene ezalaki. Every one of them volunteered their mother. So that Pe banyama nyonso basanganaki. Pe bazwaki décision ke bango nyonso baye bakopesa bamama na bango na likabo moko nsima na moninga balia. that said no, I will not volunteer my mother. Do you know what he did? No, he took going to a very big bush. Non, ezaki kaka antilope. Non, nde adesidaki ke akoyeba kopesa mama na ete. Ebo mingi nango esalemaki. Abe koluka nzete mo ya monene. Atimolaki likolo pe abombaki mama na ye. Pe banyama nyonso bakabaki ba mama na bango baliaki bango. An animal brings out the mother. They will kill the mother. Pe obi di baba le kosala. Feed on the mother. And tortoise will have the remnant. Non, mais tango nyonso chaque nyama bande kobimisa mama na ye. Babande koyeba koboma mamango. Pe babande kolia ye bango nyonso. Pe to babande kolia ye, babande koyeba nzembo yo.
Mais wana histoire azonde c'est la bango. Semblant jamais Yahweh dans la problème. Through a very long rope and come down and feed. De mama na bango bakoye bakotambusa nzela molai sima nango bakoboma ye pe bakontinue kolia bamama ya banyama nyonso jusqu'à ce que basilisaki. The talk is needed to bring out the mother for food. The mother was nowhere to be found. Non, et comment il attend mon corps? Et c'est vrai qu'il était antilope abimisa maman ne pobalia. Et maman ne abandonne comme on en a été. And they found out where he had hidden the mother. They decided to learn the voice at which he used to call down the mother from the tree. The king needs a quiet time. Le roi asana posa ya tamoko ya kimia pe ya repos. Botika bilobela ya pamba pamba. Me wana batekisi ba servante bilobela. Éclairage public. C'est vrai que la makasi. Non tika komi tout ça. Non ça la nyonso ko na nyonso ko linga na sala. Look at me. Papa ta no ngai. Don't check my husband. Not even pregnant for him before he died. Non non, na regretté mon mari na fra. Tika ko doit être minutes avant que toi. Mon mari na ke ka boye. Tika ko là. Mais mon mari na ngasi ko akuti. Comment est-ce que ça la possible? Ne ba za sous-éminer ça ke na ye. Mais wana mwana mwasi azo regrette naloba na yo babolingwa mboka ezala sans virus mais ya biso non mais finalement yo s'en sorti. Merci pas Banza. You never told me you were going to embark on such a journey. Because of my mother. Thank you. Merci. And thanks because for Adese. I say that gods are always around me. Non, peut-être un chanteur. Adese, pardon. Adese, pardon. C'est un qui est à la maman n'a pas non, non, et bien on a mon maman n'a pas pendant 2 jours, banana yakawa. Et tant que nous sommes pas à la maman n'a pas. One more favor, please. Non, non, Nebi Ojogo, faveur, mon corps, I love to hear a word of wisdom. Non, c'est pas le camo et sagesse. Pardon. Pardon. Jogo, please don't say no to me. Pardon pour le ballon, s'il vous plaît. Princesse, pardon, non, ça là, non, ça là, mais l'autre, c'est chicoté, l'autre, pardon. My mother is missing me. Maman n'a pas manqué, n'a pas manqué. Pardon, mais wana princesse, comment la voyez? Mais wana y fait pas de semblant, bandit, moi, d'y parler. I believe that what you had in mind is men of value. Non mais tant que ça qui déclaration je pense que tozaki na makanisi na bato moko ya valeur bato bayeba ko sala makama minene na mboka na société na biso bato o ya réputation minene lokola yo bato ya intégrité
comment non toyeba kona chasseur ya pamba oyo akoki komela na réputation malamu non justement ça normal te roi ça normal te igwe pardon I don't want anything nalingi vraiment eloko moko te ekoyeba kosalir réputation na yo how would it look non mais ndenge nini nango ekoapparaître if Igwe goes soki Igwe ye azongi na ba parole na ye pe nasaki déjà déclaration comment est-ce que ngane ba ko changer ko zongela maloba Igwe yango eza likambo rules are made pe ba règle ba sala kango pe ba règle pe ba longola kango number one man no yo oza numéro 1 ya mboka oyo pe okoki kolamuka te koloba na lobaki yango na se malamu te ko changer tozala po soutenir yo who in this community mais yango na communauté oyo koyeba kotelemela la décision na yo yes oui please let ko changer parole stronger fellow pardon itika te bakozela moto moko aza na valeur toko identifie lokola bokilo na yo ntango ozotamboloza na honneur toza na bokilo tana adese mpe tala chasseur ya pamba ijoa mpe ayeba kobala ye yango ekosimba te. When the young man washes his hands very well, he dines with elders. ngolakisaki ntango moto aza na posa esengeli ayeba kosebela na bampaka nasepelaka na ndasi wana te nana oyebi mobali wana akendaki na zamba ya bondoki ayeba kokenezwa antilope oyo utilisaka na festival na biso ya feta suka igwe wana ezalaki na kala. A vibrant young man cannot get 10 for you. Non, antilope nini ko kilo na yo okozwa te oyo ya makasi akozanga kozolo mbale koya. Kozolo bondiro za roate non. Yeba mobali wana droit ya kobala moya ya mwasi te. Tika to luka bokilo ya malamu. Can't you afford 50 antelopes? Non pe yo nanga est-ce que to se capable de 50 antilopes même à 100 bokilo, I won't subscribe to that. Pardon, non eba ko soutenir makambo wana te. Pe ojogo wana ayeba kobala la princesse Simbati. Anyone can come across you for love. When you are lost in love, love will still victorious. Mais non, maman, et tu moto abimi victorieux. Je pense qu'il y a vraiment en bas la princesse. Getting married. Nalobi na yo. Refi il y a ya roi ke ayeba ejoko ayeba kobala princesse mais Igwe asaki déclaration liboso bato nyonso pe koboya na ye koyeba koatturer kanda banzambe tati komona non mais Igwe penza azoyeba te ke moto apamba paza na droit ya kobala princesse mais yo koyeba te pe banzambe baza sage pe banzambe bango baponi ejoko paza la victorie pe ye aza na option te malamu akokisa elaka na ye roi. Vous avez raison. Vous avez raison. Non, tika te bakozela na nos réactions ya Igwe par rapport à Makamango. Les réactions ya banzambe ceux qui baboy ejogo aba la princesse. Mais oyokango ke Igwe aboyi koyeba kopesa ojogo aba la princesse après na ye koyeba kozonga na animal wana. To give out. Non, yo okanisa c'est possible que Igwe apesa seule fille na ye na moto ya pasi ya pamba lokola ejogo. Non, isaki ye moto aprometaki. Pe pourquoi ba kosala ngo sute? Demande ça munene. Payer aprometaki te yoka bande ona boyoka. Igwe should be a man of his word. Azala homme ya parole. Igwe made it open. Aloba chango clairement. Na batonyos ke ko kende na zamba. We abima envie na antilope. Pe moto ana bakoye. Now Jogo went into the forest. Aba la princesse. Won the interfestival. Came back with antelope. Pe abima long-awaited antelope. Oyo to jela banda kala antilope wana. That he wants to marry. Mala moko ye alobeka ni aba la princesse. Siko ye asani. Refuse to keep his own promise. Koyeba kokokisa promesse na ye. Igwe is a man of his words. Pena kanse ke Igwe na biso asa homme ya parole. Bande ko nangai. Demande ngo eleki monene c'est impossible. Kopesa princesse pas mon la moto a pasi. Ça sert à pamba. Non tika te ko lo makawa banire za karamato iba loba ke bayoka ibiso. Anyone can come across you for wane sikala wase décider. Wapometaka oya kozonga na animal wana sacré. Mais yende aba la princesse.
Your Highness. Your Highness. The secret of the mouth is only known by the twin stick. The Inca festival will not commence. That young man did nothing to the people of Omokama Kingdom. He only redeemed our impending doom and calamity. Your Highness, the gods that asked me to warn you, you must fulfill your promise. Calamity, doom will befall the kingdom. Pepanganga ozolobake pengai na pesa selfie na ngai pa moto wana pamba pamba wi wana nde banzambe balobi tengana kena ngai manaloba no moto makase futa te mazi kokono oyoki makambongo non mais bango ye alobi kena pesa mwana nga mwasi pas chasser wana pamba pe tozana alternative musute toyeba kwa accomplir ka ona prometaki ata soki chasser ango aza moto apasi aza moto wa mayandi aza moto minyoko pe mona mbali yango nde ayaki na tilopango igwe This is very unbelievable. wana esapena incroyable That the common one ke moto ya pamba chasser is the one that is coming to marry. yende azoya oyeba kobala seule princesse The only princess in this kingdom. This one has got God. Something else. Peyo oza igwe na miso peyo olobakango pe esengeli we bakosalila peyo oprometaki ye masi ko ebite ozoloba oyeba application ya ozoloba wana te ya mwa pamba moto pamba ye abala princesse Sosana Papa na tele matema wana princesse abengai Oui, pas de semblant ezalaka te, pe semblant ekotikala kozala te. C'est vrai bayebaka nzete ya malamu na mbuma nango, pe bayebaka misala ya malamu na oyo eza komonana. Après 30 ans d'expérience, Oyo Yamosala, agence immobilière Yvette Kaza, et à disposition Nabiso, bas service naye, pona boteki, bosombi, topé location, yabandako, yalolenge nyonso, na Congo Mobimba, na Afrique Mobimba, pena mokili Mobimba. Toujours adresse Semoko, na veni force 39, na Kasavubu, non loin ya rond-point. Force pas de semblant. Agent textile, agent trésorier, agent crédible au Boyo Kaka, Yvette Kaza Naye. Agence immobilière Yvette Kaza. Pas un problème à l'embauche, pas de Samsanda, c'est Kanda Aya, na Koyé, na Fesembo, avec Nissi Mikanda, et après tout ce qui bang. Pas un problème à Kosomba. Abanga na Yese, là, mon bon, on a la bonne Mikanda, ma famille surtout. On se fait Kabanda pour chaque jour, on se fait Kabaïne d'appartement. Nazobenga batutu na korando lino service transport eza attiré soki oye okotambola makolo te mituka eza wana eza na parking wana nde bozomona wana mituka ezali botambola makolo te. Oui, pas de semblant ezalaka te pe semblant ekotikala kozala te. C'est vrai bayebaka nzete ya malamu na mbuma nango pe bayebaka misala ya malamu na oyo eza komonana.
après 30 ans d'expérience, Oyo, Yamosala, agence immobilière Yvette Kaza, etienne à disposition na biso, ba service na ye, pona boteki, bosombi, topé location, ya bandako, ya lolenge nyonso, na Congo mobimba, na Afrique mobimba, pe na mokili mobimba, toujours adresse Semoko, na veni force 39, na Kasavubu, non loin ya rond-point force, pas de semblant. Agent sûr, agent sérieux, agent crédible, Oboyo Kaka, Yvette Kaza Mayeyo. Agence immobilière Yvette Kaza. Pas un problème à l'embouche, pas de Samikanda, Tekanda, Aya, na Koye, na Ofesembo, Abonisi Mikanda, et après tout ce qui vous parle. Pas un problème à Kosomba. Abanga na Yese, Namoko, Nazana, Pona Mikanda, ma famille surtout. Nazoteka Banda pour chaque jour, Nazoteka ba immeuble d'appartement, Nazobenga Batutu, na rendre nos services. Transport eza attiré, soki oye okotambola makolo te mituka eza wana eza na parking wana nde bozomona wana mituka ezali botambola makolo te. Otana problem eza nini? Pourquoi ozokende boye? Princesse Adeze nakoka suko supporta ngo te. Akanonga piercing you. Non, comment na yo, non comme il faut se comporter, attitude na yo, na moto na pamba pamba, na ko suko supporter ngote. Yoka, non non yo ils ont tout occupé ozanga soni, eza soni, et nazanga soni. You must discuss. Ozobenga moto, asa moto pamba pamba zanga tina. Et nanga occupé, eza asa penda zanga tina. Mais nazo ndi matin ozo bi wana munoko na yo. Lutana, please stay back. Lutana, pardon. Zongana na bondo na komba Nzambe kokende te. Listen, Princess Adeze. Yoka Princess Adeze. You are a royal. Non, yo oza royal. You should not be mingling with commoners. Jamais ko sangana na papa pamba. Papa pamba. Papa esclave. I must return to my kingdom. Na ko zonga na royaume nanga. Parce que na ko pardon. Non ko suko fanda te. Na pardon. Non na boyi. Non fana su na royaume te. Et ozo ba ko s'associer na esclave. Et princesse Nabiso tokende pardon. My princess, please, let's go home. Princesse nanga pardon, tozonga ndako. Juger bango na maparanso Nzambene ayebi na nyango oya zaki na bino ostope kolela na bino bale bokota ndako na lobai na yo tika kolela na lobaki stope koyeba kolela tala non nazolela mobali na nga zongi te pe na lobai naza awa pe eza na eloko moko te na ozanga kolemba kopesa justement zwa tika kolela tika kolela c'est bon tika kolela c'est bon. My son is dead but I'm not. Non mais moi nga na profiter naza awa na koyeba kozwa soin na yo zala kimia c'est bon tika kolela c'est bon. My people of Umukama. Bato yangai na roya Umukama. As the Igwe Okaka. Lokola Igwe Okaka ya roya Umukama. I cannot nakoki jamais kosala promesse pe nazanga ko réaliser yango. What is the jogo? Wapi ojogo? Igwe naza awa yakawa mwana ngai. Bato bazokolela banzambe bata très sage. Yes, the gods have been good to you. Ouais, banzambe basali au faveur. Made us proud. Et yo osali honneur na biso. Ya koyeba comme na biso antilor secret. To marry my. Soué na yo eza ko la mwana na ngai ya mwasi. Ouais, that's your wish. Pe soki yango eza soué na yo. Now. Pe sikoyo. Umukama kingdom. Royaume Present na ye a husband to my daughter mobali ya mwana nanga mwasi Adeze. Osoko wa mwana nanga mwasi. The gods are right. The gods are very right.
Maman n'a pas les princesses. Les gars, ça veut dire Bandambe, bazar un massage. Very wise. Alobana yolo bia mokezala na maboka zambesa okokwambo iliko debote oliworo kosmetiko na traitement okokwanje kona biso tasonora kanserbeko ata efeka yo tampon me bazoloko na batatuage na mashine na baproduit oyo eutamikili ya poto wanabenga bango na 3 Oui, les commandants de bord Évariste avoué sa patience. Mais après 7 ans, Oloman, Tena Ugo. 2 of you should go to Umulebe and stay with Adeze. Non, bino ba boke na Umuleda. Pebo ba kufana na Adeze. Jusqu'à ce que abota mwana ye. Boyo kinga, oui sa majesté. Bébé que beaucoup salissé. Non, boye ba poste côté ni compagnie, boye ba ko rendre heureuse. Na bobe télé d'histoire. L'histoire est comme ça que azana kinya. Boye dit que azamo chazemi payer à quoi ko sa musa makasite, hein? Boye ba ko suno oui sa majesté. Bo fana ye. If there is any development. Non mais soki ezali kabumoko. Bo jitete boye ba ko signaler ngai. Boye kinga oui sa majesté. C'est bon, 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 ça va bien aller, c'est bon, oui, bye. Ok, vous allez les bander si c'est bon. Mais yangweko malikambo nalobano toyebani banjela minu pe toyebani mitemate nakwa kolimate omatoyi nange yokaki lobi mpona ye matoi nanga eyoka makamba bongo eza bosolo te koza bosolo te honnêtement non mais yango eza pasi ye papa azosenganga nani tozana jolongo po tokotela mwana non ndenge nini papa oyo alingaka mwana na ye ali akufi azosenga yo ozane na jolongo po kokota mwana mpona mwana ye e bapapa bakoma bakodiongo e bafero bakodiongo on est incroyable. On est fait malade mais la cobendo matoi. Un sauté zongo kwa bino. Ijeboga awa, toza awa. I've been looking for you all over. Kamaka, nabando luko partout na bilanga. You're still crying. On continue to lela. Kamaka, I've told you to stop crying. I can't solve the situations here. Please help me talk to your friend. Okay, let me go to the farm. Non mais ka. Ukatika na zonga bilanga lo. To raison do kalate zala yo. Hiwimo. Mais ba pero ba koma ba kodiongo. A mountain that swallows, a forest that kills, a garden that's scary. No mena loba nombo koyo zamba zala azwa swena bango. Na loba no semblante zamba oye bomaka. Mais wana rivière oye melaka bato. Semble zalate mabele oye bimisela bato basende.
me yango ekoma joyo. Mes chasseurs abattent oiseaux, continuez chassawa. Yango pas descendant, ezala problème. Yango ndeko malikambo. Mirimo, imo. Me omonye sika na benga bata pene baya na mwinda wa. Samblanke montagne ye mesana komela bato na mboko yo. Me zambo ye mesana koboma bato. Me semblante banzambe pe banzwa soin na bango. Metoki mamosika na bango ndenge nini. Tosalama na bazamba pe zala peni na mai pe tosala ninyango. Les commandants en débord Évariste oui sa patience. Menga mwana mama biso likambo. Wane koma likambo Lionel Boka mwashatayo. Bana ngabashi. Are we sending you on an errand? Non, nabade kotinda bato na mission. Mais avant yango, tikana ba kolakisa bino. Nana tinda pe na mission. Following the bush. Be na kwa komona ye na kacha zamba. Yo. Na yo. Bino moya aboya otala. Me wana atinda bango na mission. Na lobano tomona bana na ndako na libanda piso 5. Me bango bamwambila mukontakte. Mukwata brutalement. Baluila kuloa muchinsasa. Me wana bolingele babul na se ya mai. Na mondo na bangwa ba mami wata bansa ele ba projet. Les rapprocher jusqu'au bout mon ami, mon fini na pharmacie zalayo. Me yango ndeko malikambo. Bomoni ye. Te boba kozonga na bisika na bino. Let's show. That is not hot. I need him here in our kingdom. Non, boba kosasire. Soko seyi non, boya na ye awa na wano na biso. Non, parce que ye azalaki na ve na biso. Mabweki koyeba kokopere. Petolini ba kokanga ye lokola prisonnier awa. Pour que joye eba comme esclave na biso. Mais naloba. Non, je pense que bino boyoki o nalobi. Oui, ma reine, non. Pe boye bako décevoir ngate. Pe bo sale pe mabete. Pe bako ye na ngaye na malembe. Non, mais j'étais ma biso to zela bango awa. Kote bako zwa bango. Mais naloba no nyonso tozwaka avec facilité. Yango eyeba kokute biso cher na venir.
Metalande bazwaka yayo na bofete. Nalobano pas de semblant mokile tonda makambo ebele. Mokile tonda joyo. Love is blind. Anyone zamba pika pende. Wana mobali akenda shaso me azozonga te. I use this song na sepe nango. Sepe nango. Yango eza kitoko makasi. A little wet. Non, justement, wana na yango na yo. Na na kapo sepe. Mais justement na sepe nango. Pe no banana kokanga oyo na mutu na ngai. He has disappeared again. Mama abungi. I'm not seeing Ojogu for some days. Ongolo banini. Pe na moni Ojogu te ça fait des jours. Manda kende chasse omona na te. You cannot leave this baby. Non kobanga te. Non akoki jamais ko abandonner bongo azonga na ye. Zala kinya, ezala à l'aise. Kozana suite po yobota mwana malamu. I'm sure that wherever he is, the Chukwu Adam is bringing. Na menaza sur que place azali. Nene oze Chukwu akoyeba kozongise awa. Te banzambe mboko ba oyeba ko batele. Te esengeli ayeba komona mwana ye. Otika la ko abandonner ote ye alinga yo. Nazo sambela ayeba kozonga mama. Omalicha. Hapo nao. Bokelo nanga zala lezo. Ezala lezo mobano azonga. Zala lezo. Mama. Mama mobano azonga kobanga te. Nde wonu. Bana ngabo zala bino. Sala merci les bozo qui soient na ye. Ko sali malamu. When you are lost in love, you go for anything. Love will see we can love more. The pretty one. Princesse nanga, princesse ya Mukama, la plus belle. The mirror of beauty. Non, miroir ya beauté. My princess. Princesse nangai. Most beautiful. La plus belle. Your face brightens like the morning star. Non, mais elongina yo engela kaloko l'étoile ya tongo. The future king of Umukama. Non, mama ya futur roi ya royaume Umukama. I need to see my husband. Na lingine na mona mobile nangai. He's been long he left. Non, ezali batamola ibanda kendaki. I really want to see him. Naza vraiment na posa na mona ye. Bonheur nyonso bo pesa nga pamba. Princesse nangai. Azonga. Non, peut-être alingi na kozonga te sona azunyama na zamba te. My princess. Princesse nangai. Patience. Ye azonga. Non, je t'en tika te ba koyemba pona ye. Mewana mama koyembele. Wane komali kambo pas de semblant ya Renate Njaruba Ranjale. Me yangonde komali kambo. Briso Makina pas de semblant. Urshile Love Hollywood Cosmétique. Clinique de beauté Hollywood Cosmétique. Oui madame mapakana na kiwe. I don't know what is happening. Nazwe bate ni neza ko se passe encore. Nazwe bate. I got a message that Ojogu, my son, nazo ki message ke Ojogu bokilo nanga ye abunga ki na zamba. Nyango he went into the forest akendaki na kati ya zamba to get pona koyeba koluka nyama ya zamba pona mwasi na ye. And since then he is not. Pe banda wana ye nano bamoni ete. Igwe, I don't know if it's the old age that is beginning to affect you. Igwe nazo bate soki ba decision na yo comme renowned hunter quelques jours oyo les grands
embarrassed too. Because hunters can stay for 20 or more days. Même les mêmes into the Oyo akenda more than 20 days. Pe afanda plus de 20 jours. He went to get us the internet. Now we use the general So what are we talking about? No women and they are panicking nature. Into the forest to get bush meat. Non, Joku akendeka na samba, koyeba kokende kobomania mapona mwasi na ye. Pe akenda kite pona mission akende l'éléphant de lokomoko. Chitema akota ki na samba pona kobomania ma ya samba pona mwasi na ye. Pe ye asali déjà 2 jours à ce moment na terre. Donc wana mala ko considérango ye afekuna pona mission ya monene te. Oh no. No, I'm very, very surprised that you are saying this thing. That somebody's husband and his son-in-law to Igwe has been missing for the past 2 days. And you think it's a very light matter. Is it referring to like that? No, can you imagine that? We are comparing the period they went to look for the antelope for the celebration of the Inter-Festival with just 2 days he has gone into the bush to look for bush meat for the wife. What is 2 days? 2 days is just 48 hours. And so we are talking about men that are real hunters. They can stay for days long. If you were to be a son of Joku, how would you feel? Please, Igwe, don't mind him. Igwe suggests that we call the warriors and youths to go into the bush and look for this young man. It is very necessary to go and look for him. He may have been devoured by a wild animal. Why would he go into the bush? Listen to this man who calls himself a man. And you point at me that you know what I'm telling you. I am not a weakling like you. Don't talk to me like that. Addressing me like that. You think that this seat is What's your name again? The common Akonani. Mazadadi. Is a new elder. No, yo osampa kasika. Yo obiko matagrade karate za bongo I suggest we summon Ojena Mo. Na sigere te bakotinda Ojana Mo. Nusia banzame na pale moya loyo. Ye ayeba ko diriger biso na action otokosala mbale koya. Bona ko yeba ko éviter kanda ya banzambe. I support him at that another option. I am talking come here to confirm what I just said. Punish me. Surely the gods will punish me. Oh no. Enough of that. Our young man suggested our youngest elder. What is suggested is non mais oyo jeune pakarabiso asigere yango ne kosala lokoye bakobenga liso banzambe aya kolobana biso pani de sécurité yeba kotambalo akolobana biso soki jeune garçon ejobo azana no vivant. OK, oui. Oh no, I want you to send a message. Nadimi otinda message pa ya Madukanai. Tikaye pe eyes of the God. Yeah. No, I ba ko benga na biso liso banzambe awo kwa ye ba ko na biso. Na osalango. Love more. Me wana bapaka base décider bongo.
dit. Et commandant à des bons Évariste Eboué sa patience. Son atteste Bengingaï. Welcome, Boye malamu ni so banzambe na ngai. Yes, I summoned you. Ouais, na bengi yo. My son is Lord. Bokilo na ngai abu. Non, ye akota kina zamba. Kokende ko boma nyama. Pona mwasi na zi. Pe bana wana na to moni ete. Merci. Abu. Oui. Oh. Yango eza eloko malamu te nayeba kosala nayeba mewana kwekoke bisimbi bya masa bisimbi ya kia bisimbi ya binungunungu yango nde problème les rapprocher jusqu'au bout mon fini mon ami de tous les temps de tous les jours na pharmacie yango nde koma likambo. Oh, look at it. No, let's look at it. Tano sona testa lango. Asana danger. Sona testa nanu. Yo solo banini. Una nuko Liverpool. Wana panga la. Yango nde koma likambo. Your Highness, Son Altesse, Ejogu was not fortified. Ejogu azaki fortifié te pona kosala voyage na zamba ya molimo. I mean, but I said he just went into the bush. Na me ye akendaka na zamba. Akendaka kozula biso antilope ayaka nango. Oui, wana nde sa problème. He was not fortified. Non, ye azaka fortifié te tango pendant voyage na bango. What can you do about it? Na me nina ngoyo sala po nango. Son Altesse. De na roba na yobu yi. I'm seeing him between the death and the living. Entre la vie et la mort, oui. Oui, akomi vraiment mosika Son Altesse, mosika makasi. But this is your area now. Do something. Non, mais on est à Moussano, ça quelque chose. Mais Son Altesse, Banzambe, baza silencieux, baboy koloba pona kawana. Banzambe baboy koloba na yo, oui Son Altesse, baboy. Then I will meet with the elders and then we'll take a decision on what to do. So bon, on a kuta na bapaka, pe notre décision oyo to sala. Na bapaka. Wana panganga pe makase sili. Ejogo. Ejogo, my good friend, where are you? Ejogo, me amina ngoza wapi? I was warning you. Who is being surrounded by enemies of God? Na bande kwa avertir yo, oyeba kozala prida pona banguna na yo. I suspected them. Na bande ko suspecte bango. Sa yo ba ebe kope so ba la princesse. Babane ko yo kelo motema likundu. Pe moto nyonso beleni bazo viser face à la prison. Prudent. Ejogu mère amina ngana verdi sa to ke banguna babade ko agir. Ejogu. Hey! Hey! Mais wana batini bagerie na zamba. Sala bango bagerie ya mboka na biso. Bolukao. Make sure you don't come out without a jogo. Mboza la sirwe bakozonga sans jogo. Non mais igwa tini bilo bakolukaye. Boye bakozonga sans jogo teo. Die like others. That doesn't want our progress in the land. I don't even know this one section. Me yangonde koma likambo. Wana les grands chasseurs à Bungi Nazama sans beau comprendre.
Yangonde komangwa babi. Can you be son of your phone? Est-ce que bino boye va ko retrouver Amadiora? If you people go there and die, bino boke buna pe bokuti. Je ne pense pas que ma caméra a solution. Tikane ba ko baye. Mais wana ba guerrier ba ke na zamba pona dernière fois. Yambalo pas de semblant ba ke lukane chasseur. Yangonde komalikambo. Mirimo anajewi onyeo Mirimo naguku metala ndenge batike la bangonde la wana balozi twebele. Non, ngolo balanga keba igwe atili bango balo bakelukande ejofe. Ime bageri o bango batunda pena na makasi na nzoto. Nona mendenge bageri o batinda ka bakufa kama ijokwe abimaka. Pelelo batindi ijokwe akede pakeluka ijokwe. Tika banzambe ya mboko yo. Pe bango ba dirige bango. Pe baye bakomema ojoku en sécurité pe na kinya. Mirimo anajewi onyeo Mirimo nagukuya Mirimo imoimo Mirimo Stop doing this to yourself. Mewana baguerrier bakoti zamba. Évariste Gouy, sa patience, Oyanombe, pas de semblant. Oui, on a Nadjali, semblant, et à la kate. Mwana mama, isoli kambo. Toyeba kutana na place wana toyoka lisemo toyeba kupanzana pe erreur ezalate kozala vigilant miso akofongwa ba miso ga wana bageye babwani banzela nalobano pa de samba oyo zamba ba problème. Le super flic, pas de semblant, Maïcha, les rois des bêtes. Napake ya kalamu, alors semblant, et Zalakate. Le commandant Isaac Kondoua, alors Nakan Kokolo, pas de semblant. Fabrice Obiamungu, alors semblant, et Kotika la Kozalate. Nadjali, le commandant des morts. A river that's screaming, a mountain that's falling. Wana beskelet bakoma kodima na zamba. Naribano kama ezala zamba ba problème. Mais au monde de biso bayombe doloba na bango bikasiati ensemble nyandi widi mukati élément
Mais les Mawidi Nyandi Mukati ensemble. Bien trouvé qu'à tout Vondapam. Oui, merci à toi. Le gourou du temple, pas de semblant, le président Ferregola Évariste te salue. Et moi, je salue également mon ami de tous les temps, de tous les jours, pas de semblant, mon fini nare pharmacie, et je vous dis ciao, lao.